Papa chéri a pèsi conseil. Papa, qui a dit que papa chéri a la Bible? Papa chéri a lobby, ce n'est pas bien que tu n'as pas mal à la Bible. Et dans la Bible. Papa chéri a lobby, faut que tu n'aies pas mal au sangi sakale qui n'aies pas mal à l'inceste. La Bible, abomination. Bon, on parle de Mathieu Zoya. Bonjour, ma terre, Anabino. N'est-ce pas, mais ça n'a comme d'habitude. Voilà tout ça, le plateau Obama. Ça va, boyen, la longue jambe. Ya, na lobby, hein? Nenge ba fan ba sengio. Okoro sale loko moko peka rapona ba fan ba sepela nini ba fan ba lisapongio nje lisapongio wana ba senga kyangwe. Na ibite so okoro sala ngona ibite. Biso to bana papa chéri. Matali botali mana Bruxelles ba ebi ba papi chokwete kya kusumbi son ba ebi. Biso to bana papa chéri photo yemba. Sala mo parce que ba tu ba yagi na flat ya fede lo kwa. Si si. Na so komika kana koma no mdi na commune. Commune ya Lemba. Au monde en balambo tout le monde nous flat a fait des locaux babi arche de Noé. So que bon quoi les cas so moni flat mon bébé et ça en nord hein on est à flat a fait des locaux industriel Moussal Nzambe Mutema maman Nicole so combien ça les là les locaux on a non bah c'est pile là parce que le flat n'a mis tout déjà plein bobinga benga déjà parce que numéro ça déjà wana il bosse à ma poste de télévision la bino bobinga ga pour bolala la na flat ya kitoko si si Saint Paolo Mbokatier industriel de l'eau. Edinginda, Patrick Mobengaï, Maître Peggy Lokolo. Rien sans pangue, yoka histoire d'amour, yaka saoudien. Papa naïve, comme dans un conte de fées. À travers mon monde, y'a bien un dame, à Konzembao. C'est ma tepa, y'a mon long aninaïe, j'en ai bombolé. Comme dans un conte de fées, à travers mon monde, y'a chibé piano, à Kondemba, pour encore rester batté par un molon à l'inaïe, j'en ai bon volé. Si bien, il était une fois dans mon berceau de bébé à mon. Chérie, n'a perdant tout le temps. A toi, chérie, mon cœur s'offre la raison pour t'envoi. Je m'en jalousement.
je me suis dit, je me suis dit, je me suis Et ça fait l'orotier. Papa chéri sera va noyem. Tant que ça va tout. Tant que ma vie, ça va champagne. Bat baboulang, bat ventir. Tala lelo BCBG, 7 ans, 100 disques. Nous, les 100 dollars, bat tout plein. Surtout, papa chéri, c'est là qu'il est samedi. Oh, papa chéri, déjà dans Malawi, banado. Si vous avez les 16, boya et belé. Na malebo bobi na boyo ka biloko boye nga na kokina nga te na ki posa ko lela ba evra boye papa chéri wa kamta malamu po mutalingi mboka na ye ifasa ba evra boye si ba o ba ngosa ba na dobo lingi mboka la binote s'il vous plaît boza ka lokwa papa chéri ndalinga ka mboka ne azotika ba evra ya bie ba biloko ba obama o le listinga na plateau bi ke na kokina nga kutu te vraiment na kokite koza la pemeni ya papa chéri donc ki a milo dans coco salvador de la patria au monde à l'élo bah tout le rôle à Bolivier confiance bah talibot taliman à Bruxelles bah papa chéri papa chéri moto pamba l'homme de yodi papa cinquantenaire merci pour nos œuvres na yo Dorcas Michael Tioyo moi loco moko boye sala biso bien bon to zonga to yo kaba biloko mzuzu ya sika to découvre na ese bino na bi BCBG news so lingoye ba parole de Souza. Oh, mtabete ki kitao nani, oh, mikoloza nani, mikolo mtasima solo, papa chérine nzoto mabibi. Mais Jacques, ya inspecteur Jacques Odia Rosalaona, la tête nani maboko bank. Oui, non. Les 16. Ceux qui ont besoin, ils ont même un salaire, oui, okuta ba gentrinigo bila, okuta ba tebele, okuta Carlos Zambea, il y a en Angola, otika Angola juste à ka conseil. Tony Loka Bongo Guardiola, Angola. Merci beaucoup, Dorcas, Image, let's go. Let's go.
melina mbongo asuve to melina mbongo Cardozo mwamba wana bezo mona Cardozo mwamba Cardozo mwamba mutu yaka ka concert papa chéri le 16 mai na Malebo o mona Cardozo mwamba o mona passeport rouge a bega o mona batu e belé hein Beladen eh makamba ngweza somwe Beladen alubie tango kote ki wenge to ana besoin te ki lutu bebelete mete la biso cri ya liboso oyo binisa ba fani ya papa chéri cri no ya liboso na wenge za kini ya liboso ya yambo oh Saint Paulo telembala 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 akusa ta telembala papa chéri na yake boyete salandenga yo bimisinga na yake boyete salandenga yo fulinga oyo chance kaloka nondo wa chance toke papa lombo agenda atikela sekitare papa lombo agenda atikela sekitare sunda nyalane lugolo ya bambuta martina sazal kol memanga mule machabala Nana koloba, nako bimisa, naloba sulutani ya yokanga Nana kolele, lelele, ayi nalela binadama yokanga Shombe rakoti likele, manga mbote nzambe Aweli kondia mboto libosoba, nako mboba kamwe Yabiso malembe, alegaga malembe, sara frashere malembe Oh, mema biso polo! Oye biso malembe, kamo libasa malembe, tuku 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 Papa chéri kongwe zali ya yo, inadama kongwe zali ya yo Papa chéri kongwe zali ya yo, inadama kongwe zali ya yo Oye lande nginda, isambi Oh Paulo! Chérie, El Salvador de la Patria, mon boss place à ça. Et quand on a fait qu'il y a mis qu'il est partout, papa est petit. N'a pas été un peu de sérieux. On a écouté les détails qui a wenge coup n'a pas tambour en allant au tanga. Donc, moi, n'a mouloumé. On a une yo. Moi, n'a mouloumé. Moi, n'a mouloumé. Mais c'est excusez-moi, n'a mouloumé. Boy, bah, moi, n'a mouloumé. Le moi, n'a mouloumé.
talaka baluba baluba lo bako papa chéri moi na mulume papa chéri mobali bali mobali mobali mais nyo sezo yele na vie nyo sezo ya ezo denda parce que lelo balobi il ne faut pas donc mon avis ko kolukate ke no sala soki banenge ni omoni est salvatore de la patria aza vie moko bo nzamba pambole bele motema malamu basala ba makopana ba vie na bango mais bakokaeti bakokate chituka ero si lelo mais a motema malamu lelo place aza nzamba batela lelo ba mon premier baye mais on dirait alibi ça facilement hein mais mon premier ayeti na moni yango oui soka mta malamu te batonge bazonga te to mona ba place mzuri ba ke libela chao mutabeta ndombolo ya original o ba dilanga e bu ba sadilanga mama na gogo voilà tout kaludi aye vous en avez un mouvement ibu ba chez kolobati de vivement place aza papa chez ibu ba kutu ba to ta les images on va tout ibu ba zongi nga zo ibu ba zongi te yaka papa 50 nerfs papa mutema malamu wapi yango mona toloba ke mwana mulumbe na mwana mobali do ti paolo ah paolo ah ah paolo mwana mulumbe mbokatie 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 sanga leli Paolo, Paolo. Il y a eu ma camango, l'indanda no, ezan denye ni na, l'indanda no wana.
Maman Sarah, donc Ndengeza bo nazana ba na photo ba yaki awa ba masana tu ba ba vacances awa donc ba ifinga bi il faut kala pete bana ngola pe ba ya Carlos Zambe ya ile zoya malobi major mwetu bwetu na Luanda pe zoya pe pona ka concert le 16 wana papi mabiki na koko bikuku bazala ki I know we are at the end of our emission, nous sommes arrivés à la fin. Teo kaka eloko asuka ya yo ya suka parlo de Souza otoyo kango bona pesa no ata mo mbota ata mo mi bani no you can sala na o pesa mbote bo na pesa ka mbote na Benoît Esuku ya Patrice Malupada ya Niki Yema masa na ngai papi mabiki koko bikuku sans oublier le sénateur Kali Kole. Le Melapé Flat a fait des locaux industriels. Flat a fait des locaux industriels. Nkan et Kakisu. Beaucoup la Nkan. Fait des locaux industriels au Sako. Yemo Asali Flat Hotel ya kitoko na lemba. Soko mina komina lemba. Flat Hotel moko muna ngoye za anor. Soko yewana Arche de Noé angoana. Arche de Noé na sipe. En tout cas, toye bima kamu nyo sotu bo. Na bo sanite. Honorable Timothée Chimanga. Sarah Fraîcheur. Alors on a fait ces mambo tenanga délégation dynamique il y. Il y a une autre cita. Babi moi na Londres place Azam. On a fait ces mambo tebele. Maman présidente Colette Baouni. Babi ONG la voix du femme. On a fait si Kalo Kanondo à place Azam mambo tebele. Boni Chacho. On a fait si Chichu Ndambito. On a fait si Jean-Marie Kongolo. Ibrahim. On a fait si Ibrahim Lukusa. On a fait si Papi Mabiki. Hein? Masolo Yangoyo. Hein? Koko Bikuku. Olivier Kalonda. Nambinza, na pesi Cédric Ndombasi, na pesi ya inspecteur Jacques, ya Jacques place aza bambote bele. Mais s'appelle Jean-Claude Bouleu Mbote. Jean-Claude Bouleu, ya place aza bambote no yango yo, ya Tony Loka Bongo Guardiola, Badjogo na biso. Mais ça ngoi mission bino na boka, te bino de bo boka parce que mission ngai. Jean-Marc Makusu, GG mwana mokonzi na biso. Obama ya yo liloba suka, liloba suka. Obama sen joko bangala litomo. Joko bangala. Obama ya yo liloba suka to komina zona ferme somme za rivala fin. Dans émission na biso yango komina suka. Na ndenge bo singa Obama na bino, mubala nzela mino azonga. Obama mubala nzela mino. Lokasi ekeli yebi mubala nzela mino azonga, Charlene Musa yebi. Donc yebi ke, on a pesi mbote na Edinginda, Papi Chokwete son. Talibo talima na Bruxelles. Na pesi Pichu Difwana. Na pesi Patrick Mubenga, Maître Peggy, Maître Charlie Martina, Jenema Yogo, na pesi Boulevard Nkumunjale, Yolande Nginda, Christa. Pesa pe Adonai, Miangu, na Luanda, Tudu Bench. Elvis Ndaya. Tudu Bench. Na pesi Junior Miango, Jacques Miango, Mama Leonie, Papa Gégoa, Papa Lopango, Pembe, Mama Nadege, Mama na Élysée. Joyeux anniversaire na Chimène. Dorcas Nessa. Na pesi Justeline. Karine Mboye Botamba. Justine Mboye Botamba. Merci. Na remercie bino no d'abord ni boye na invitation na ngai. Ba misère na biso wenge. Ba misère na biso wenge bo danger. Ba so moto sukta na biso na yango. Merci, nous sommes arrivés à la fin. Wait, please. I finish now. Fede loko industriel mosala nzambe merci pour la flat na ya kitoko otongeli bana lemba so ngola na flat bien kende ka pa fede loko industriel numéro est affiché wana